Ouais, eza plaisir, nasepeli parce que Héritier aza Wenge, c'est un Wenge. Donc asali preuve de maturité, il est mature. Ayoki événement monene boye, ayotala biso, c'est bon, ça fait plaisir. Yango na appréciaka ye parce que vraiment c'est vraiment un jeune qui a vraiment de la maturité. Coucou, salut tout le monde, salut la famille, j'espère que vous allez tous bien. Hein, bato tout balingaka Francis Kabalenda, votre servante, hein, la patronne de Balenda News TV. Donc, je suis là, nayaka kaka mpona kosolola. Hein? Na posa bato tout batiaka, hein, Héritier Watanabe Gogan, autrement dit El Diablo. Hein, na bato batiaka Ferre Gola, Jésus de Nuance, Sambalo Yembo makambo. Bopusana nano, tosolola, tovanda, hein? Bajournaliste oyo bakoni fwati oyo basalaka bazoba mpona bastar na biso ya mboka, baoyo balingaka koluka kimia te, bopusana nano wana, bovanda nano, tosolola nano mwa ndambo. Bopusana mpena, tovanda, tosolola, mpo tozopanza teke awa nde tolobaka. Biso awa topupolaka. Osali mabe, tokozongiso na nzela, tokozongiso mpena na nzela. Donc merci beaucoup à tous nos abonnés, merci à Meje Mandumbe Mwasi Mbiji, hein, mwasi agengela mabele mabele tosa. Pourquoi pas Rachel Mandumbe na oyoko te, hein, talaka yo. Donc nabosani te Rythme Satu na kati ya Lwanda. Donc eloko mosusu nangi nayebisa bino avant nakota na sujet na ngai, avant nakota na émission na nga, donc naza na Fondation Balenda Lisungi. Fondation Balenda Lisungi eza non, d'abord tosungana entre nous. Moto aza na problème, tolandi ye, tosungi. Et puis tokobanda kotambola. Bandeko na nga, kosunga ezalaka bien, kosunga ezalaka malamu na vie. Nzambe alingaka bato basungaka, bato bakabaka, bato bazalaka na mawa ya bato. Donc ntango oza na mawa ya bato, Nzambe aotika yo te. Donc voilà, Fondation Balenda Lisungi eye mpo esunga, esoutenir baorphelin, orpheline, bato baza na mpasi, bato babotola bango mapangu. Bana mosusu bakoka kotelengana na nzela mpona nini? Baza na place ya kovanda te. Bana mosusu tomona ba 10 ans, 11 ans, 12 ans, koma kosala vie na bapaka juma wana. Mpo nini? Moyen de vivre. Soki tozwi bana wana, totie bango esika moko, ezala esengo ya ngai na yo mpe. Nzambe akosana yo te, Nzambe aotika yo te. Na Fondation Balenda Lisungi, tokotambola partout, tokosoutenir partout, tokoaider partout, tokoaider makasi. Biso awa toza na posa ya kosunga, toza na mawa ya bato. Bato mosusu baa na bahôpitaux, bazokoka kozwa traitement te. Mpo nini? Mbongo eza te, mbongo ya kosomba kisi eza te. Soki toke tocontribuer nango eke moto abiki, ekozala bolamu ya ngai nao. Nzambe akontaka nyonso wana. Bamosusu baza na bakasho, eloko ya kolia eza te. Bamosusu mona bakoma malade. Mpo nini? Azalaka kuna, bastress ekoma kolata ye. Mais soki toke tosoutenir ye na conseil mpe na moralement, physiquement, tozosunga, Nzambe aotika biso te. Bolamu epolaka te, bolamu egangaka. So tokoti mpena na Balenda Lisungi, toye mpena mpo tosoutenir, mpo tosunga, Nzambe akotika biso te. Nakozela bino nyonso, bato bazala na bolingo, bato bazalaka na mawa ya bato, bato balingaka kosunga. Baveuve mpe bazali, tokosunga bango. Donc toza na posa vraiment ya mawa na bino, ya soutien na bino. Soki bozosoutenir, bozosunga vraiment, Nzambe akotika biso te mpe akotika bino te, ekozala bien makasi. Voilà, donc oyo na ngai naloba yango wana. Nakɔta sikoyo na sujet ya makambo oyo tozolobela awa, ya makambo oyo tozolobela awa. Donc tomonaki baimage ebimaki mpo bato balingaka babase, bato balingaka baproblème. Bozwi photo ya Héritier Watanabe, botie wana. Bozwi photo ya Ferre Gola, botie wana, mpo bolukela bango potopoto, bolukela bango polémique. Mpo babengisi Héritier Watanabe na concert, mais Ferre Gola babengisi ye te. Bokoma bolukela yango polémique, batiraillement esika mabe eza te. Bokaka na minoko, bokaka na bambanga, bovanda wana, boyoka. Bomoni bato bozotia makambo, bomoni bato bolinga bocompliquer vie. Baa bastar na biso ya mboka, baa bato bazopesa fierté na mboka na biso. Ferre Gola aza mutu monene ya banda lelo ti lobi ti mokolo okufa. Voix na ye, bino mo boyebi voix ya Ferre Gola, eza voix ya banani? Ya baangelu. Alors mutu lokola Ferre Gola, star monene bongo, mpe ayeba banzembo oyo elekaka te. Ferre ndenge aza na banzembo na ye de génération ya génération, ya na nzembo moko espira te. Héritier Watanabe etalami ange midemo, bokɔta na babar, boyoka ndenge ebetaka. Donc ezobeta ya liwa. Babato oyo, il faut tokumisaka bango, tokomisa bango na place na bango, fierté ya bato ya mboka na biso. Bato bapesaka biso valeur, bazalaka bato oyo faut tokumisaka. Eza teke tolukaka batiraillement. Ferre Gola aza grand frère ya Héritier Watanabe, Héritier aza petit frère ya vie na ye. Alors bolinga kokotisa biloko moko te, bozolinga bokotana ntango moko. Ntango masolo ya Dynastie ebandaka, bato babandeki koloba nini? Ferre Gola abengisi Héritier Watanabe na Dynastie. Héritier nani, Ferre nani, Héritier Watanabe baboyi koya. Mpo na nini? Faut azongana na makolo ya papa. Ferre Gola akeswana nano na père, mais Ferre Gola na papa na ye baza so na problème te. Boyebi yango, bazalaka na problème te. Na Wenge Maison Mère, moto na problème na Ferre na président Werrason eza kaka Fabre Fuat, kaka ye. Songisongi, makambo mabe, maloba mabe de makambo nyonso ezalaka kitoko te, kaka ye. Alors Ferre Gola, Héritier Watana, bokotisaka bango na biloko wana te. Héritier osala carrière na ye, Ferre Gola osala carrière na ye. Dynastie eza première volume, deuxième volume na basurprise oza na troisième volume. Boyebi te oyo ekozala. Bato balobaka tutututututu, n'importe quoi. Sikoyo Dynastie ebimi déjà, tala bavues, tala bavues, bomonaka etalama, bomonaka ezobeta. Alors Ferre Gola aza artiste moko afélicité, bobetele maboko. Boni bolinga kokotisaka makambo moko boye oyo bokokotisa te, potopoto bo bolinga kotia na kati oyo bokoki kotia te. Eleke bokumisaka bango mpo bapesa bango mosu motivation ya kosala, mais boyaka mpo bodéstabiliser bango. Pourquoi? Mpo na nini? Soki babengisi Héritier Watanabe, elingi elobake Ferre Gola bayebi ye te, oyo aza na valeur te, batie na place na ye te. Non, Ferre Gola mpe aza na makambo na ye azosala, Héritier Watanabe mpe aza na makambo na ye azosala. Soki babengisi ye, esengaki mpe ndenge eza wana, faut boyebaka yango. Manager azalaka mosusu, bango babengi bango nde babeta, mais manager aza na droit ya kosolliciter moto akolinga kosolliciter. Etalaka nango te ke o oh, tellement Ferre Gola yemba makasi, fallait pas babengisa Héritier, babengisa Ferre Gola, fallait pas fallait babe. Donc bokoma osala biloko moko boye oyo bokoki kosala te, boluka baanalyse moko forcé. Ezalaka makambo ya manager, ezotala ni Ferre, ezotala ni Wata, ezotala ni bamusicien oyo bastar na biso, baJB Mpiana, Papa Chéri etu, ezotala ata bango te. Bino boyebi te ke Papa Chéri na Ferre Gola bazalaka bien, Werrason na Ferre Gola bazalaka bien. Bozela, toomona deya première volume yango ya Dynastie, deuxième, troisième, boyeba bombe oyo eza kuna, boyebi bato baza kuna. Botika yango wana. Tomoni Papa Chéri alobi, totia na video wana Papa Chéri alobaki, totia na partie oyo Papa Chéri alobaki mpo esala no bien makasi. Totia na partie wana, tozongela. Moko message fort tolancé na peuple congolais. Tolingi division na mboka na biso te. Mboka na biso faut ezala uni. Donc eloko Wenge ese réunir, balobi babeta ensemble, eza mpona kopesa exemple. Ezala na bafootballeur, ezala na bapoliticien, ezala na bamécanicien, ezala na banani, tout le monde, bacouche nyonso, bino mpe bajournaliste, boyeba ke nous voulons un Congo uni. Événement na biso na sengi. Voilà, boyoki, oyoki Papa Chéri ndenge alobi. Tokomi na posa ya kimia, basala mosala na bango na kimia. Babona bango polémique, bango moko baartiste baboyi na bango polémique, bakoluka na bango kimia, bakóma na bango même moral bango nyonso. Mais bino, biso kaka bafans, bino bafans, bino bafana kwiti, boyaka kaka koluka baproblème. Bino bafana kwiti bolinga kaka bokotisa polémique esika polémique eza te. Siko ye moko star ya monene ye wana, Papa Chéri, alobi ke botika biso totravaille na kimia, totika batravaille na kimia. Mais c'est quoi en fait, hein, bandeko na ngai? Botika bastar batravaille, basala mosala na bango na kimia. Mpo ani tolinga kokotisa potopoto esika potopoto eza te, polémique esika polémique eza te? Boluka bocréer ka eloko moko boye oyo bokocréer te. Basangisaki Wenge 4x4, bazonga, basala oyo balingi baosala wana. Eya na bato mosusu basepelaki te, ya na bato mosusu basepelaki te, mais eza malamu. Eya mpe kaka ndenge moko na Ferre Gola, asangisi bandeko ne nyonso mpo na kati ya Wenge 4x4. Bato mosusu baza na bayokana ya lisu te, mais lelo tokoyoka bango de barenouveler biso bango, balamuseli biso bango. Eza ndenge moko Ferre Gola asalaki na Dynastie. Bandeko ne mosusu bayokanaka lisu te, bazoyokana te, malili ekoti trop. Non, nabenga bango, tosala eloko moko boye mpo basala nini, base retrouver. Donc aza musicien oyo alingaka moninga na ye aza na mpasi te. Ferre Gola aza na souci ya bandeko na ye. Ah, ndeko na nga, tozalaka banda oyemba bien, mais lelo pena, en tout cas, malili ekoti. Non, nabenda ye, nazongisa ye na place. Ntango moninga, ntango Ferre Gola azwi idée wana, abengisa bandeko na ye bayemba ensemble, kaka bafana kwiti babanda koloba n'importe quoi, basepela na idée te. Lelo sikoyo tokomi wapi? Bino mo boobina yango te, bino mo boobina yango te. Bomona te ke eke bien, ekende très bien, mabe moko eza te, hein? Donc makambo, tous les chansons, 18 chansons nyonso eza na kati wo. Mpe na tokenda, tozonga, nzembo Ferre Gola erataka te. Pyromane, liwa acraquer. Donc so batia yango kaka, otelema te. Soko andoki banzembo Ferre Gola, liwa à mort. Donc ntango oyoka yango kaka, fo telema mpe ekipaka te. Eya lokwa mi-ange mi-démon. Donc tel, donc ntango oyoka yango kaka, na bapère, na bajeune, bamare, mikolo batelemaka, babina yango. De banzembo Ferre Gola mpe erataka te. Na banzembo ya musicien mosusu, toomona banzembo na bango ezalaka limite. Banzembo bango ezalaka mpa bagarçon, bapasha bagarçon, bapetit garçon, bagarçon batus pepele, baoyo basi basalelaka, balataka bafashion. Après bango nde banzembo na bango nde yango wana. Banzembo bango esukaka mpa na bango. Vie moko bono, un bon tonton atelema, abina nzembo wana, aosala yango te. Banzembo na bango ezalaka limité. Siko banzembo ya Ferre Gola, ya banzembo ezalaka limité te. Ya banzembo oyo ebetaka pena ke ntango ezobeta, osentir pena, obina, oyoka bien, oyoka musique ya solo ezalaka na maboko na ye. Mais siko ntango bozoyoka miziki wana, bopesa yango valeur te, borespecter moto ya bongo te, bobetele maboko te, bosala semblant. Po anini? Ta bovanda na kwe moko, boyebi e vraiment ko musique ya solo, mais ta bokobima public na miso, eloko te, aza eloko te. Non, omona vie nayebisa bino, bandeko na nga, soki ozalaka na milimo ya koboyaka baninga, osala eloko te, osala eloko te. Succès ezalaka na mama moko ya mokie, mais esilaka. Yo ozoboya baninga na ozodiminuer baninga, ozokomi ndimaka, yo ozokomikumisa. Sikoyo ntango succès ekosila, yo bato oyo ozoboya, sikoyo bato yango babengi na bango ye na TV, akumisi na yo, andimi yo. Mutu nde azalaka bongo, mutu azalaka bongo, mutu azalaka bongo, mutu azalaka hypocrite. Moni, soki oza hypocrite na vie, efutaka te. Ndima baninga na yo mpo botambola. Mpo moni, succès na yo mpo ewumela, fo kondima baninga. Succès na yo mpo pena okende owumela, ndima baninga. Mais ntango yo ozoboya baninga, ozokomimona ke yo nde danger, yo nde oleki. En tout cas, Nzambe mpe azalaka wana kaka mpona kocontrôler. Nzambe azalaka juste, Nzambe alingaka komona biloko ya bongo. Ah, donc kokanisa te ke ndenge omati bongo, ezalaka baeffort na yo, ezalaka Nzambe. Etangamaka, esi ekomamaki. Ya na bato mosusu bakenda basala baimpact ya dégâts, ya danger, mais ke elia bango, emela bango. Mais okoki kosala baimpact na yo, mais omona mpe osala mpe makambo mpe ozokende liboso, Nzambe mpe ayaka, atiaka loboko. Mpo ya moko, soki ovandi, okomi kosunga, ozosoutenir, ozosunga bato baza na mpasi, ozoaider. Moni, bolamu, kosunga, kosoutenir ediminuaka to ya masumu. Ntango ozokaba yango, tobenga bino na Fondation Balenda Lisungi, yaka osunga. Kosunga oyo ediminuaka to ya masumu. Yango omona mpenaki osala mpe makambo nde ozomata. Mais koboya baninga efutaka te, efutaka nango eloko te. Omona omata, fale okóma te na niveau oyo Nzambe alingelaki okóma. Mais otala moto oyo, soki acontinuer kaka bongo, en tout cas ezala bien te mpo na ye, ekozala bien te. Yango tomonaki musicien na biso ebele bayebi te, basalaki crash, balingaki bakufa, barataki kosala crash mpo ekomaki daya, ezalaki daya accident, bakomaki daya kolela na kati ya vol. Ministre na biso alobaka alobaka mingi wana, oyo alobaka alobaka biso bayambi na plateau, omonaka donc akomi lokola porte parole, mosala ya porte parole, mais ye moko azwa yango, akoma kosalela yango, akoma kolobela yango trop, hein? Donc ye mpena ndenge aza wana, barataki liwa kala te, barataki liwa. Atali mpena ke succès eza nango eloko te. Succès wana okoki kotika yango mpe lelo okei, eya nango eloko te. Mais totalaka ke Nzambe aza, totalaka ke Nzambe azali, eh? Totikaka mabe, ndima moninga mpo Nzambe mpe apambola. Soki ezondima moninga te, Nzambe apambola ndenge apambola te. Okoma na niveau moko boye, okoma na limite, esimba lisusu te. Nzambe abi tant pis pour toi, tika siko nzela mpo Nzambe aroulage. Lelo eza ya yo, sepela na ndima mpe baninga, fortifie mpe baninga, batambola, bamata, bakende. Lobi lobi ntango yo okokita, baninga na bakomata, bakobosana yo mpe te. Mais ntango yo ozoboya deya baninga na, ntango yo okokita, bakitaka mo descente tuko ezalaka mabe. Okiti mpena makasi, okokita ya danger. Ondima kute ngamu nakomi ti na baniveau, ondima te. Babi yo mpena okomi mwa ti na baniveau mpo ya nini? Obanda oboya baninga, moyebi teke Nzambe azalaka roulage. Na monde ya musique baboyaka moninga te. Moto omonake parfois akobima te, eloko te, akobimaka mpe mwa mpe okamwe mpe ke moto oyo lelo mpena akomi boye, lelo vraiment yeyo. Banzembo ya Ferre na banda baalubumu na liboso na baalubumu na kala abeta nde trop. Mpona mina lokote awa na kozwa temps, omona abusa albumu ya liboso, abi na craquer, abi tozala na oyo ezoya, na oyo ezoya, ntango akobeta lisusu. Nga nakanisaki parfois oyo ya liboso wana eza fin, mais nayoki so ya mibale, mais wow, ntango oyoka lisusu boye, donc matoi ezokoka te, donc ekomonelaka bachanson nyonso kaka, hein? Donc botika bango basala mosala na bango, botika bango basala mosala ndenge baza koévolue, grand frère na petit frère na ye, hein? Grand frère Ferre Gola, grand frère Héritier Watanabe, hein? Na petit frère na ye Héritier Watanabe. Botika bango. Lelo lobi lobi so tomoni basali clip moko bango mibale, mais bien. Ata mise na biso bango tu bozomona wana, bosouhaiter bango kaka babonheur, bakende ka liboso. Lobi lobi bato bakoma kosala moko, basali clip moko boye mpe ebeti mpe epesi makambo. Tala sikoyo Ferre Gola ayaka na baidées, ako bato bakomi koyiba. Ferre Gola ka moto abandaka, soki abandi ale amiyibi, basali bakomosala nini? Bakomoyiba, bakomoyiba. Donc totika star na biso, leader na biso, botika kodéstabiliser ye, botika ye asala mosala na ye, botika ye s'en sortir, botika ye s'avouer, hein? Azala ye, akende ti esika oyo alingi, as'en sortir. En tout cas esala plaisir à trop. Makambo eza ebele ya kosala, musique eza ebele ana, makambo ebele ya kosala. Mais siko bino ta bokota ke tomona kati na bango, bolinga bokabola bango, panza bango. En tout cas mona awa sikoyo Héritier Watanabe, Ferre Gola, oyo akoya mpo alobela bango mabe apa, bokutana, bokangama na ye. Na napesa bino kaka conseil mpo boyoka. Mais so boye na buzoba wana, ayoki nkombo motu moko boye ya fionto moko boye, aye asala buzoba, aloba n'importe quoi awa, oleka te. Bomoni bato mosusu bamoboyela bango baémission, émission elingi ebandaka boye, appel na ndeni esimba te, bokata bakati. Mpo nini? Oloba déjà mabe mpo na musicien wana. Moni neti Ferre Gola, oloba mabe mpo na ye, se koya mayele to azoba. Neti Héritier Watanabe, El Diablo, oloba mabe mpo na ye, se koya mayele to oza zoba. Donc yango kaka na ngai naya awa mpona nazongisa nanu bachronifuati oyo na bato baloba n'importe quoi mpona bastar na biso. Aya nazongisa bango na nzela. Donc so bozongi te nde toya kotanga bakoma na bino, tokofinga bino mpo awa kutu so bomeki, bokofingama ya liwa, ya dega, bokofingama ya mabe, bokoka te apena, boleka te, pema, bokangama. Donc yango kaka na ngai naya nasola na bino, bosoutenir Fondation Balenda Lisungi, esala plaisir à trop na motu nyonso. Vraiment merci beaucoup, merci na bato nyonso baza na kati ya groupe ya Fondation Balenda Lisungi. Naza vraiment na posa na bino, bozalaka wana, bobakisaka baidées mwa kosoutenir wana, ezosala bien. Moto mpo aza na posa asoutenir na biso libanda, partout dans le monde, vraiment toza na posa na bino, boya, esala biso bien makasi. Tomonani à la prochaine, bisous, bye.